Nazobenga yo na lopango yango oyo oyoki, olobi ke moto azoyebisa nga. Te, ebangisi nga, ebangisi nga nde, mpo omoni ka mondo ndenge ezalaka, eh? Mondo eza compliqué makasi. Ntango mosusu omona motu mosusu akozala wana, peut-être azoloba no eloko mwa mabe na sens wana nde ebangisi ngai, mais esala ndenge mwa mabe te, parce que etalaka nde nayoki ye azoloba kekekekekeke, esalinga mwa kobanga kua. Azoyebisa nga na Swahili, alobi mama ekola kuita, donc mama azobenga ngai na lopango nde azoyebisa nga. Epa na biso en face nga nde nabimi kutu wana, toa na se ya mbula, mwa mbula mike mike ezobeta. Omoni kota déjà ekomi heure nini? Naomona. Déjà 48 minutes yango, omoni molili, et puis mbula ezomenacer banda ntongo. Yo oza na mboka nini? Biso toza na province, pour le moment toza na Goma. Ah, donc yo oza na Goma na mama oyo abota Zawadi? Oui. Ah, mais sikoyo yo oza ndeko na mobali, yo sikoyo bavideo na ye wana oyo yo ozwa yango ndenge nini? Parce que si yo oza frère na ye. Kasi baproblème ebimaka ka ndenge baproblème ebimi boye, baproblème ebimaka parce que ye asalaka, soki exemple ake kosala bamakambo na ye wana, après abandi kointimider motu wana oyo akosala na ye banani na ye wana: tindelanga mbongo. Batindelaka ye, oui. Batindelaka ye. Sikoyo yo sikoyo ozalaki na mposa yo olobi kolinga odénoncer ye mpona bamakambo ne oyo azosala. Kodénoncer na ye, kodénoncer eza nini? Bon, en fait eza mpona na meke ebele te, eza na kata mpona benga appel kaka. Benga normal. Eh oui. Mwana oyo aza somo. Bavideo moko ndeko na mobali atindeli nga. Monsieur l'abbé, monsieur l'abbé, yo boye olongola nde bilamba boye? Allo? Oui, alors nalobi, hein? Nga likambo oyo, selon ndenge nga, selon ngai, namoni ke bango nyonso, Pascal ayebi makambo oyo mwasi na ye asalaka. Siko soki bato baza na posa bafinga, bafinga famille biologique ya Zawadi te, bafinga nde mobali ya Zawadi. Mpo na nini? Ndenge aza wana, pour la première fois awa, avant ezalaki année passée, ezalaki ba octobre, alongolaki zemi kuna na Australie. Zemi wana ezalaki ya Pascal te, zemi wana ezalaki ya mobali mosusu, mais aza Congolais, avandaka kuna, ndeko na biso Moswahili. Mpona nini ye, donc ye azomimona déjà ke ye aza star moko ya monene, azomona ke niveau ya mobali na ye, donc selon ngai mobali wana aza niveau na ye te, selon biso nde ndenge tobandi kokanisa. Ntango alongoli zemi wana, mais alingaki akufa kutu, bamemaka ye na hôpital. Moto amema ye na hôpital ezaka mobali na ye wana ya ndako. Ayebi très bien ke zemi oyo Zawadi auti olongola eza zemi na ye te, mais amemaki ye na hôpital, batraiter ye mpe ayoki bien. Abandi kosenga sikoyo voyage wana na décembre. Asala nini? Akende na Kinshasa. Okende kosala oyo nga nazokende kosala featuring na Mike Kalambai. Mobali na ye ayebisi, elobi non, Mike Kalambai aza na Kinshasa te pour le moment, balobi ke aza na États-Unis. Sikoyo yo ozokende kuna, okosala yango na nani? Fo ozela ofêter nanu na bana na yo, po aza mama ya bana. Ndenge aza wana, aa na bana 4. Ozokende kuna, okende kofêter, okende kosala featuring na nani? Oyo nga na obanda nanu na Michel Bakenda, après ntango Mike Kalambai akozonga, comme ça tokosala featuring na Kalambai. Mais yo oyebisi nga ke zela, yo oyebisi nga ke ye na Michael Bakenda basala. Ye na nani? Yo oyebisi nga ke ye alala mpe na Michel Bakenda. Ti sikoyo na se contredire te na makambo na ngai. Nazo expliquer yo ndenge ebandaki ntango ye azalaki kuna na Poto, avant aya, parce que bakendakendaka kuna te. Bakutanaki nde na Congo. Ok, nazolanda. Ok, sikoyo alongwe kuna, akiti wapi? Na Kinshasa, parce que ye abanda koyebisa mobali na ye ke soki apekisi ye, soki abeti ye, aomema ye na côte. Nde aye, ntango akiti na Kinshasa, abandi nanu na. Michel Bakenda babandi bazobimaka, bazokende, bazotambola na motuka boye na boye, bazokende ba Grand Hôtel. Bato nyonso bazalaki na Kinshasa, peut-être bato mosusu boyebi ngai nayebi ba adresse ya Kinshasa te, mais bakoki ko expliquer yo ndenge makambo wana ebandaki. Bazokende wana, biso ndeko na biso moko azalaka na Kinshasa, azobenga siko mama, azo expliquer, alobi ndenge nayebeli mwana na yo alingi asala scandale mosusu. Mama azo prier kaka si nani Kalambai aye kozonga. Ntango azongi, tellement que bango mpe lokoso nde ekoboma bango, soki bayoki kaka kombo oyo, mwana mwasi oyo auti Canada, auti États-Unis, auti Australie, donc bango nyonso ifo basala nini? Bakende kuna. Bokanisaki mwana mwasi wana ou bien moto oyo aye nde alingi aya ko changer vie na bango. Nde sikoyo Kalambai bakomi kosala nini? Kobimaka bimaka na Zawadi wana. Nano likambo ya mwasi na mobali eza te. Bazobimaka bimaka, bazobimaka bimaka, tititititi Zawadi aye kobimisa première video, ezalaki ya mobali ya Deborah. Azali na mwasi mosusu te, azalaki na Zawadi. Ntango aye kobimisa video wana, oui. Mobali ya Debora, ya Debora, papa. Debora Lukalu, non? Debora Lukalu, mutu oyo balalana na ye na video wana eza nani? Zawadi. Te, mais video wana eza na États-Unis te, na Kinshasa. Non, Zawadi oyo nazoyebisa yo eza Zawadi nde moto asalaki na mobali ya Debora. Soki oza na numero ya Cédrik, benga Cédrik, yebisa ye nga naza ndeko na yo, kobomba nga te, parce que nga nazosola na leki ya Zawadi, mais expliquer nga makambo nyonso comme ça. Oyoka oyo Cédrik akoyebisa yo, o comparer na oyo ngai nazoyebisa yo, nde okoyeba mabe sikoyo ya ndeko na ngai. Nakomi motema epanzeli na zela, papa na masuba. Zela, nakende na WC. Mama, zela, zela nao, nakende na WC. Mobali, mwasi oyo tomona te, donc ye Cédrik wana, motu monene, motu alalaki na ye eza nde Zawadi. Tika na okoseka mpo masuba ebimi ngai. Nga nazoyebisa yo, ndeko na ngai, nga moto nazoyebisa yo, aza ndeko na ngai, benga ye. Jure nao na nkombo ya Yesu, papa, jure nao na nkombo ya Yesu, pardon. Oyo nazoyebisa yo, donc soki nazoyebisa yo le contraire na makambo ndenge ezali awa, toza déjà na butu, donc lobi nalamuka te, Nzambe azwa ngai. Eza ya solo, papa, vanda na yo. Likolo azoyoka ngai. Vanda na yo, papa, eza ya solo. Yo Cédrik, motu monene, donc yo lala na Zawadi. Loba na yo, papa. E akimi ye, a comprendre que na a comprendre que naolekisa ye na nini, akimi. Nzambe na ngai, ye fallait pas akima. Yesu na nga, a comprendre que natie na émission. E bozela, bozela, nameka no mama nakufi ye, bo partage. Okoti mpo nini? Mam, zela nasomba mega, zela natia data, soki data mega kuna. Somba mega, papa, somba mega. Bokota, bokota, bokota e mama e yo olala na sena, olala na sena, mama nanga, olala na sena mwana mama na yo nde moto aye. Naza na ba vidéo ya somo, naza na ngo awa, ba vidéo ya monsieur l'abbé. Monsieur l'abbé na Limete, yaka na yo komitika, yaka komitika, monsieur l'abbé. Soki oye komitika mpa na nga te, monsieur l'abbé, monsieur l'abbé, tata l'abbé, nazwi deya ba vidéo na yo na maboko. Papa l'abbé, totovimba abeno telama ebeno kumisa fumu. Bino boyaki koteya biso liloba to boyaki kolakisa bato na eloko no mokie wana oza nango. Toto totovimba abeno telama ebeno kumisa fumu e Nzambe, Nzambe. Banzembo ya katolike yani ngemekota kididi kidi kididi, banzembo ya katolike na ye epai ya tata na esengo o mitema ye, tosangana tokumisa ye mokonzi ye. Mais c'est l'abbé, faut diminuer libumu na yo, eh. Mpo libumu na yo wana nde moto ebombi biloko nyonso ya se na yo. Paola, oui, aloba ozoka elobeli neti aloba swahili makasi. Mama e, makambo lo okita grave. Moye bato bakota ebele eza te. Video na ngai eza restreinte, donc bato moye bakota eza te. Bato ya lidiabu basignalaki yango, donc bavues moye ekende ebele eza te. Donc ata bobengi bato bakota, moye bakota eza te. Mama, makambo eza grave. Mesila bi nzoto no mabe, mesila bi nzoto no mabe. Ete eloko yango oyo nini? Bambuma mokuse mpe awa. Monsieur l'abbé nde mobali mosusu oyo Zawadi asalaka na ye, akanga bafoto, asalela ye chantage. Nde ndeko na ye asopeli ngai bavideo. Monsieur l'abbé yango aza na Limete. Boze nakotia bino elongi na ye. Nakotia elongi no aye papa, mpo nga bamonaka elongi no, ata nzoto no bakomona te. Ale, yo moko sikoyo nde oya koluka nga. Oyo église oyo se nini? Oyo se nini? Nzambe o oh, totala. Bozala nalakisa bino, bozala nalakisa bino kaka crèche, bozala nalakisa bino crèche ya monsieur l'abbé. Bolukela ngai soki aza wapi. Bozela nalakisa bino crèche, elongi ya monsieur l'abbé Zawadi ye. Botala, est ce que monsieur l'abbé oyo boyebi ye? Est ce que bomona? Est ce que monsieur l'abbé azomonana? Est ce que monsieur l'abbé amonani? Ah. Mais oyo eza montage, oyo eza makambo ya montage te. Oyo ngai nazoloba, oyo eza makambo ya montage te. Bino seda ya na Zawadi alobi makambo azoloba, soki akosi akufa. Boyoki ndenge agire? Boyoki ndenge agire? Alobi makambo azoloba, soki akosi alamuka te lobi. Seda lala na Zawadi. Donc Seda kabola bo moko na nani? Seda kabula bo. Bozala na benga ya kotya mega. Bozela mama, bozala wana mama, moto akima te. Bino bato bokangaki nini na nga? Bino bato bobebisi page na nga. Bomoni makambo elingi ebaluka na yengi. Natika mutu na bino ya lidiabu, nasasa bato mosusu. Bino sikoyo bozwi bato baoyeba sikoyo nde nini. Bato baoyoka message oyo ndeni ngambo. Bato bakɔtaka 500, 600, 700, mais boke botripote Facebook na nga, moya bato bakɔta bayoka makambo oyo eza te. Bozala nao nabenga ye. Mama ye, monsieur l'abbé, omimoni déjà, eh? Ya koluka ngai, nimero na ngai eza na page. Mpo biloko namoni so olingi natindela yango libone moko moko te, yaka komitika. Bozala nabenga, kokima te, kokima te, ya kobimisa makambo nyonso to. Seda, botindela Seda. Debora ayebaki mbanda na ye te. Debora Lukalu, otikala koyeba mbanda na yo te. Mbanda na yo eza nde Zawadi o. Mama ye akati te, akati te, azocharge, aocharge. Mama, mama Debo, ah, mama, ah, mama ai na yo comprendre ke bapiégeaki Mike Kalambai. Eza piège, okweyisamaki na ye, mais eza piège. Ngai ye, ngai nasengaka na nga bolimbisi ya bandeko na osala émission, nasenga bolimbisi. Okweyisamaki na yo, bolalaki na bino na ye, mais ezalaki piège basalelaki yo. Natikala ya kondima te ke ezalaki piège, mais maintenant là na yo comprendre ke ezalaki piège. Cédric, Cédric, so natieli bino bavideo oyo esala mabe, esala mabe makasi. Ah, eza mosala na ye. Donc aza fille moko boye, afilme yo, après asaleli yo chantage, opesi ye mbongo. Ah, Michael, ezalaki piège, okweyisamaki na yo, bosalaki, mais mwana ayaki na baplan na ye. Bozala nabenga lisusu mama e. Ngai Seda e, Seda e. Seda alala na Peniel te. Seda alala na Peniel te. Na nayebisi bino Seda alala na Peniel. Olala ne ndeni. Hey! Monsieur l'abbé. Na otye elongi na yo. Na otye elongi no mpo omiye. Eh? Bozela natye elongi no mobimba. Natinde yo na message ndenge olati sutani. Bon. Message ya tata ya beyango. Tata abeyako. Sasa ipi nimero na ngai yangu eza na page na ngai yako. Sasa ipi yaka yo moko yako kozwa nimero na nga tosolola yangu. Pamba te mindule ekobeta. Pamba te mindule ekobeta. Zala nabenda elongi na yo eh? Bandimi na ye boluka bo, bon nabenda no elongi na yo ya nini ya pamba. Bon nazotya siko elongi na yo ya sans soutani eh? Pamba te na elongi na yo ya sans soutani nalingi bongo sasa ipi yaka yaka tosolola papa ya beyango na sasa ipi sana. Zala natya elongi na yo ya soutani. Oh, leo njo leo sana yako midimbi budidi yako yango sana. Donc yo opesaka combien pa nani pa Zawadi po alimbisa yo? So opesaki mbongo nga mpe ya kopesanga mbongo. Totala papa be na biso yako simbi micro yango. Pamba te sasa ipi mosali na Njambe sana yaka koluka nga sasa ipi mbangu sana sana. Numero nanga eza na page yako mosali na Nzambe sana sana. Zala siko omimona ndenge olali eh? Oza libumu monene. Ah, sana sana mimona sana napongi sana ya kolukanga sana sana papa labe yango. Okay. Hey, Mike akweyaki na motambo hey! Oh, kolo Yesu. Soki oza fan nango oza na Australie, soki omoni place mwana wana Zawadi yo avandaka, betela ngai ye. Oh, eh, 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 oh nini? Oh nini eloko no? Eh, eloko no nkele makasi. Ye mpe nde aza nani? Ye mpe aza parmi ba chanteur ya mama Zawadi. Ye mpe aza parmi ba chanteur ya mama Zawadi. Mutu oyo. Yeah, mwana akimi donc na comprendre que a comprendre que azoleka en pleine live akimi. Bon bozela non naluka solution. Bye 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 bozela. Bozela.